Bote na bino bande kweza ngali sus mama arrête ki dumbu shembo TV ezui na telemeli susu po na ba recette na biso ba amouré na ba amoureuse ya ba recette ya ba histoire vraie ya ba conseil boko takota bomi abonné na chaîne nanga arrête ki dumbu shembo boko takota botala boko kuta pe opozanga ki okolokota wana lelo tozali na Pesibino na mbote mbote na bafana na nganyoso, mbote mbote na bamure ba murez, nzamba pambola bino, nandenge bozo kotinyo kotala, nandenge bozo pesa kabiso ba efor, eskere rezali bozo bongse la kabiso bo pesi konse, merci. Lelo toza kolamba, nansa la liboke na ngaya, mbisi ya malango. Mbisi na ngaya ya malango ya ngoyo, nazo sala na divize ango parde. La division ango parde na kati ya mbisi na ngai oyo na kotia na nga biloko mingi te pe soko tie pe biloko mingi neti biloko lokola maboke okoka sugu ya mbisi te okokaka bagu ya biloko wana pe ba epice tozo tia ba spice tozo tia ka bagu tozo tia il faut to tia ka ndambu ndambu mutu na mutu eloko soki muscade muscade pe su place nango mungu pe su place nango tangawisi pe tikeli pe mwa matungulu pe place nango tomate petikali pe mo vegeta place nango pota okolamba yango nyonso ebonga na kati ya mbisi na biso amalango oyo to tozo sa liboke na biso biso a en Australie makasa oya bitabe ezaka makasa po emunana po monango donc foko découvrir eska to sombaka et pe ba chinois na ezate soki ezate biso to etizaka papier aluminium na papier mosusu likolo o ndeko nanga soki oza na poto oza na papier bitabe te kosela kaka papier aluminium te po papier aluminium yango moko eza mabe yango ne to salaka papier aluminium oyo na papier mususu yango wana papier aluminium yango bateka kango o eza penza mezira mulaindi na joie ki msupe eza likuse na papier oyo yango bateka ka yango oyo lesko to zwa teknika ko tchaka ngo likolo papier aluminium oza to tchia ngo na kati ya pona kanga liboke na ngabi na chango na kati ya niya paswa. Bumoni paswa. Pona kanga liboke na nga malamu. Na liboke na ngayi na chaki vegeta muke. Na chaki vegeta muke. Na chaki pe citron muke. Na sukola ki ango bie. Ndo mungo mzomo na biso na malango ya ngwana. Na kati ya mparde. Na chaki vegeta. E na chaki vegeta muke. Na chaki na citron muke. Na chaki mungu wate po na vegeta zaka mungu ebele. Suki na chaki su mungu ekoleke ebele. Na chaki pe mwa njinja na ngai. Yangoyo. Njinja yangoyo. Babengi tangausi. Misoto bingi na angla wa njinja. Na kati ya nini yambisi na ngai. Na salaki tomati na ngai. Na tutaki yangu na brenda. Na tangausi. Tangausu ya fresh, eza ya poudre ya fresh, nde na kataki, na niki yango na kati ya brenda, na nga na kutia matungulu, na kutia poaro, na kutia matungulu, te pombisi mingi te, pombisi eza na ngomu keza, mbisi kaka, wata mutumoka wakio kuli yango, na kutia pe pilipili na ngai. Tomati na ngai, na tangausu na kutaki, yango na sangisi na tia mwana. Mungoni yango, siko toko zwa mbisi na biso awa, toko zwa na kutia ngo awa. Pombisi liboke fweza na soupe bande. Liboke sans soupe eza ebokete. Soupe nde pesa te ene. Soupe nde epesa te ene. Yangwana liboke na biso. Yangwana bomoni biso tozaka makasa bitabete o. Toche papier oyo. Na papier aluminium na se. Toko tcha matungulu. Matungulu te lingite yangwana. Nako tcha pilipili na ngayi. Yango wana. Na lambi yango simple na chia na biloko mingi te. Pona oke lenge ambisi, na yoka kupi ambisi. Soki na chia biloko mingi, ekoza esusu, ekoleka. Ukoka su posa iloko angote, ukumoka posa ya nini. Ukumoka posa kakaba, ukumoka su kakaba matungulu, na hindi kuliboko mwuka. Kapi na chia, na chia kipa kini bale dibe. Kapi na biso yango wana ya biloko. Kwa hivyo ya mbali ya ngoana. Kwa mwende tokangi. Supu wana denge koti na kati. Liboke sa supu. Supu pebo nga tepe kauka. Po supu wana nezo sa lake. Liboke za. Kwa ta papie aluminium na ngai. O paswaru wana. Paswaru ito kwa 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 forme. Ya ba papie. Liboke moko pasi. Toko forse kaka. Toko tcha. Nakangi papie na ngali liboke. Oku kocha te papie moko aluminium, oku kocha tamibala ata 3. Pona,
pona etanga te soupe wana etanga te pona soupe wana etanga te soupe wana pela pelingi te etanga na kati na kati awa na visi na fongoli pase na nga nyu pona eba kokanga pelingi te liboke na ngai etanga mai soki etangi soupe mwa soupe wana elengi ala tyaki ekosala bien te yango na tiango awa nakanga yango na mibie nalingi te place moko te etoboka nabendi yango ekotrambe liboko moko nabendi yango cheki liboko na liboki na malamu ekangama bien mpo te mai ekota te makasa na biso ezali bapapie wana emoni ebimi mwa monene mpo eza neti 4 parti ya mbisi nde ekoti na kati tokataki yango liboke na biso yango wana tokangi yango ebimi lokola molangi yango wana sikoyo ntango tosilisi boye tokobimisa yango tokotia yango siko na mai ya moto etoka biso sikoyo awa nzungu wana eza te oyo tokotia na se ya nzungu mai yango aya tositotiaki na moto oyo tokotokisa liboke na biso pandata 1 heure de temps mpo efu ebela bino moko bamonaki liboke na biso oyo ezalaki ya mobeso batokisaka mbisi te mposala liboke please please basalelaka yango ya mobeso soki otokisi ekokatana nde nakozwa oyo eza nzungu kaka lokola mwa poissoir nalingi te mai ebele ekota ekende to eke liboke na ngai ekende kozika na se soki epose mpo epose malamu na tia yango boye omoi ndenge napose nzungu na nga wana mpo naza na nzungu naza na eloko ya kotia na se te oyo esika liboke faka efanda olie nasala ndenge wana oyo mpe technique nazwi passoire ya nzungu ya moke na tia yango na kati ya mai ya moto nde liboke na ngai ekotoka kuna panda 1 heure de temps soki natia yango na se ata mai ekauki ekozika te mpo eza likolo ya eloko oyo napesi bino mbote bandeko na ngai nyonso bandeko na ngai famille na ngai ya australie famille ya paris ya londres ya canada ya danemark ya amérique du nord kote nyonso bazotalaka biso mpona recette napesi bino bambote bokotakota bomi abone na rite kilungu shembo bokozwa mpe oyo mpo ozangaki mbisi na biso ya malagwa yango oyo ntango ekobela tokopresente liboke na biso ezalaki simple totiaki na biso biloko mingi te liboke soki okotia batangausi e otia banini e bamuskade banini okoka elenga liboke te salela liboke no naturel na tomati ya mbuma salela yango naturel na matungulu mwa poaro bamatiti moke omona na pilipili ntango liboko na liboko na yo ekobela okolia yango liboke oyo ata mota régime akolia yango mpo na tie mafuta te nabosani mafuta na tie mafuta te mpo nayebike malangwa yango moko ezalaka na mafuta ekobimisa mafuta na yango moko mbisi oyo ezala na mafuta yango na boye kotia mafuta mosusu toleka bokotala yango ntango ekobela ntango tokosala na préparation bopesa nga 1 heure de temps tokozonga bokomona ok bai bambote mama na dine papi boya na famille.